Bolanda nga partout la monde. Tala chaîne ya ko s'abonner yango oyo. King 6 de Paris TV. S'abonner awa ba film ya bien, ba gaga kitoko obebisaki. Awa na King 6 de Paris TV. S'abonner. Yo moto olinga ba stress te, olinga ko se divertir, ezozala ambiance makambo. Yango yo s'abonner. Mutu mutu na nzona ndie ye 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 mutu mutu na nzona ndie ata udie ata udie te kanga mutima kende kulala hima le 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 Yesu aza muyombe ye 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 soki bomoni biso tuyali boyi tuyaka pamba te biso tuyaka kaka na masolo Kin 6 de Paris TV nalobi bien Kin 6 de Paris TV chaîne moko na kati ya YouTube iye na makambo na you papa you mama you elenge mwasi yo elengi ndeka mbali vous s'abonner massivement na kati ya Kin 6 de Paris TV ukumona nga en personne papa formol sans defete luboku zoba ipesa mbanda mbote lupangu ya mutu tika matiti kasi otika makambo te Didier Sisi na France kola masolo abonnez-vous massivement Kin 6 de Paris TV Papi Bankazi na Canada Kin 6 de Paris TV Yadie Kakila Gabon Docteur Aubin Muku Gabon Maman Solange Kunusa Gabon Vous s'abonner na Kin 6 de Paris TV wana pi ukumona bisu ba oyo uzwaki nga na velo usombisi nga wewa mpo na oyo itikali nayebi zadi pie uzwaki nga na velo usombisi nga wewa mpo na oyo itikali nayebi zadi pie Ah, ngai onunisaka na kati ya bakini mm. bakompreneke eza mama nga mposa poto we balobi bana monde entier bana mokili mobimba babi chaîne eza kaka mo moko chaîne ya youtube balobi kin 6 de paris tv kin 6 de paris tv babi abonnez-vous massivement yo moto ozalaka na mposa oseka na bagaga kitoko batheatre ya bien baémission ya bien balobi ko kobosana kosabone te soki osabone kobosana kofina cloche de, de notification te mpo ozwaka banotification na biso tout yo moto olingaka koseka tala poto ndenge esekisaka omoneli omona yebisaka bino kaka ndenge ba anglais américain balobaka kere kozarasi de trop elingi koloba nini elingi koloba ete abonnez-vous massivement na ken 6 de paris tv wana okozwa posa poto alive poto ezalaka suka Bana Nzambe, aleluya! Totina nzembo moko bongo totelemisa papa na biso. Aleluya na Yesu. Aleluya, aleluya, aleluya na Yesu. Bana Nzambe bakoyemba, bakokumisa Mokonzi. Aleluya, aleluya, aleluya na Yesu. natelemi na na shimogi na nga me bato balobi na nga o oh, moyen namela Alléluia, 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 Aleluya! Aleluya! Esengo eza tobeta nanu. Merci beaucoup. Tokomi sikoyo na ntango oyo totelemisaka papa na biso Farman oyo azo merite double honneur. Oyo aza ya kovanda atelema. Toyamba papa na biso na esengo. Protocole aza wapi? Sa Anto, sala mosala na yo. Telema na yo nanu. Papa, papa, papa ambulance na papa mokandila. Vraiment tous les jours bino boyaka na église. Est-ce que bozalaka envoûté oto nini? Po boyaka mpona ko déranger bana Nzambe. Nameli na bombe. Nameli bombe 2005. Présence ya papa oyo olobelaka bino eloko te vraiment. Osakoli na nkolo. Papa. Amen papa, amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. libombe na nga bino na eglise ka bonyongela nga bonyongela nga mpo na nini Fanda papa bito to fanda. Frère, nala kwiti. Papa bito fanda. Wala nini? Nala kwiti sur la Petit combien lokola ngai? Eh fanda. Frère, nala kwiti sur la Fa fanda kwa bilasi ah bilasi fanda. Simba. Na fana olala pour nini? Obaki shimboki na bwani yo. Obaki shimboki na pona nini yo. Obaki shimboki na pona nini? Obaki shimboki na pona nini? Yo, frère, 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 dada telemi déjà toza na église nabosani te yaya bolimbisa soki eza na église nzambe akoki kobeta fimbu eza église amen kobeta bango soki eza na église oyo tokobenga yesu azongila abanda kobongisa bato eza na église amen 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 yo frère Patrick yo frère nani lelo tokoteya na likambo oyo etali dime. Bana na Nzambe ibeli baza kopambwama te mpo na bayibaka ndenge ya kokabela Nzambe te. Nzambe alobi yango na 1 Corinthiens zila 1 Corinthiens non eza 1 Corinthiens te longba Nzambe alobi yango na Deutéronome na Deutéronome chapitre te eza Deutéronome te eza français eza Galate eza na Galate 6 6 Galate 6 6 elobi boye bokabula bozwi na bino na basali na nza na Nzambe kanzi lelo toza komona Bana na Nzambe ebele baza kobunga makambo wana. Okomona moto asambeli, alobi Nzambe pambola nga, Nzambe sumba nga, Nzambe ndenge naza boye naza kokemba. Kasi Nzambe akotala yo na lisu ya mawa, alobi non, ndeko oyo eza kokemba anasunga ye. Me yo ntango okokamakata mbongo, okobanza te ke Nzambe Ndenge azali wana, asengaka tosunga mosala na na ye. Yango omoni mwana na Nzambe akoki koya na eglise ezanga mabonza te na posi. Mwana na Nzambe akoki kokoma tini na tuba ya sanza bakuti yo okata dimi te opesa mosali na nza na Nzambe. Ngai nde naza boye bana na ngai na etuba te komona ba Chakula banaye kulona na basali na Nzambe. Lelo nakoma kobeta toli. Allo, Dieu Kakila na Gabon, envoie-moi, atindi. Allo, eh, Patou Mbemba l'international na France, tinda, atindi. Allo, DG Ferdinand Masunda Mwanda na Espagne, tinda, atindi. Nyonso wana mpo na nini? Didier 6, Didier 6 na Paris. Ayibi mwana na nga moko Didier 6 na Te ya Paris. yo te papa ya yo te. Ntango batindaka wana ezali mpo na nini? Mpo ngai nayibi ndenge nini balo balonaka. Donc topesaka mpe dime. Topesaka dime. Bref, topesaka dime. Topesaka dime. Kasi mateya eza singa dime. Bomoni nawuti koteya mateya oyo etali makambo ya mbongo. Excusez ngai mwana komati ya papa nayebisaki topesaka dime. Naoboma yo nayebisa yo. Bapanzela biso. Apanza nini? Bapanzela biso. Oboya ngai. Biso toza bandimi ntango tozokota na eglise oyo toza na respect moko tokotaka nango parce que ma pasteur toboyi te alati liputa mais tala niveau liputa libongo libanda adaja ata yo moko Tokendaka na ibongo. te ya biso nini Oza na mposa otulisa ye? Eh, oza na mposa alataka abumbaka nzito oyo mpo ngai namonaka mipende ya basi mosusu nalandaka te etali yo te. Otielaki motema. Laissez les enfants jouer. Ngai nde tata na bango. Vanda kama papa, avancez. Ngai nameka nanu kobianga le ya maladi motema ya mama Siska Longi. Nabianga ye nayebisa ye makambo eza koleka. Comme ça bakoki mpe kobianga Didier Sisi na Paris atindeli biso quelque chose toluka moyen ya kocouvrir makambo wana. Mais ndenge ngai naza komonila na losambo oyo ngai nasalaka en tant que pasteur international na kati ya mokili oyo akotinda ata corbeau Akokenda na nzela akolokuta mbongo wana akozongisa yango awa na ndako. Ezala bongo papa sala ba prier mpo naza suna ata mosala te. Ayez la foi. Ayez la foi. Ayez la foi ndenge balobaka. Kokoko. Dadi bolamba foi. Nalinga ngo mix ya mwamba. Oyoki kombo ya foi balobi bazolamba foi a. Wanga na te dadi tozo Olinga opesa nga kanda te nazala kanda. Mama lamba foi, lamba foi. Daddy, good morning. Bonjour, good morning. Bonjour. Kokoko. Ah. Toluka dadi. Ngai oza solo na ngai. Pusani. Anto, pesa bango. Mama, mama, il a un problème? Vanda. Tika bongo, bavanda. Mama nga na mwana ozali nde mondimi na yo. Kobungaka bumba te na Ambulance, ambulance. Oza mwana ye église. Vraiment. Yo vraiment oya na église mpona kobeta Et puis ntango okade bandimi toza basorte ya bandimi. Oui, il faut accompagner eloko ntango okade bandimi toza basorte ya bandimi. Mondimi mosusu aza malekini bandoki. Supporte ye. Mosusu aza malekini ape kuluna. Supporte ye. Mosusu ba apriaka lekini ba ape moyibi. Supporte ye. Toa bandimi toa bana oyo te na ba réserve mama. Vanda kasi ça va mundimi vanda. Yo to toyena tozoya na départ ya. Toni te ba mama lamba foi lamba foi mais na tunda na wanga likolo. Nazoloba eye la foi. Foi oyo baza koloba kozala na kondima. Ngakobaki dali alobi ke eye la foi ya kondima ya motema. Lokola ya wangani nga mpe nakola ti pokwa. Totala. Bon change plan. Tosula masolo. Ah ba dadi. Oza mpenza moto ya motu ya solo. Eh, sango nini? Eh, sango te sango ezali sango te wapi papa mbongo mbongo na nga yo okanga napesa te mpona nini mbongo na yo ndenge nini mbongo ya biso mibale to ya yo mais ye na pasteur na ngai soki nazwi mbongo yeba te mpona nini banda nzela yo pesa ngai nzela dadi yeba te kaka lokoti mbongo eza ya sans kobisa mabe pa dadi te kobisa mabe pa dadi te please please you just my fresh de parole wana ongangela nga nokani lotemela na Ambulance! Ambulance! Papa vraiment boye oyebi ke j'en ai marre osilika makasi bomela boye toza na nzela na de paris yango obengaka posa poto coup de posa poto te nga moko na nzela nga moko nabeteli lisolo tozali na yo te yoka nabeteli lisolo tozoya na nzela na lokoti enveloppe ya mbongo nabeta 14 pas ezalaki 25 pas nabeti 30 pas nabeti 40 pas yo loba kaka nabeti bapa nde namoni de paris nde nabeti de paris tala nzela nakomi na nzela nalokoti enveloppe ya bongo bo nde dada ateki biso explike nde dada eyebisa biso ke soki tozwi mbongo tozangisaka dimi te ndenge abi te naki otika un dixième na nga epa dadi ye mposa poto apekisi nga ote eya mbongo lokota yongo apekisi yo eya mbongo lokota nakela yango mobimba epa dadi nalakisa ye mbongo soki na lokoti comme ça alongola dime asambela mpe mbongo yango oyo otikala azongisela nga mpo na nini te mama na mwa mayele makasi mpo na nini po moi nga na nga mposa azala relation malamu na papa po nga mposa na nga mpe ezalaka na ya kobala anto mwana yo yango ti fana cwanaka na ba relation e kizengi abandi olela papa yoka dadi ozomona makambo omoni mwana papa pardon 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 zelanga papa omoni yo soki vomo yoka na kati ya eglise po betisa surtout ngai ma paste tala omoni e zela nayebisa bino tala omoni ngai aza boye moto aza pasteur eza efemi na maa pasteur mpe nao nayoka te mabako bino bobetisaka nga na sape mutu abina nsi mokolo ezali naa na bandeko ya mibali naa mpe na baleki ya mibali mokolo ezali Mama please please omwa ambulance a mobali mais elo epesi kaka mpasi mpo ntango aza bana moto boye moto boye aza mobali bien si mais moto boye nga masolo ya mbongo nalingaka kobungisa yango te olobi oye olokoti mbongo pesa yango nasambela nakata ti bongo na atala ambulance atali nga alobi eloko ye ayebi eloko aleli mosusu mpe kolela mosusu ezala ya bolingo il faut mitala il faut baseke en tout cas nga olinga su mwasi te papa papa oza nzambe solo papa bino kozwa mampala te papa oza nzambe solo papa oza un dixième papa nakwisa yango oyo nakwesaki yango oyo pesa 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 biso ntango tosambelaka toyeba eloko nini toza kosambela frère ambulance ndenge omoni biso ti boya kokota awa. Mama banda ye kodila nayebi te soki banda oyoka nazwi yebisa ye eye la foi eh. zala na kondima eh. Mama akweyisaki mbongo eh. aza kudila ngai nayebisi ye kubanga te akweyisaki mbongo azolela nde ngai nayebisi ye ngai naza na nzambe oyo akoki kotinda ata corbeau akulokuta mbongo wana akuya nango me nzambe atali elobi na ntango akala tinda bacorbeau Mais na tour oyo azo utiliser kaka frère ya église nde aye kotinda yo frère ambulance eh. na nzela olokoti mbongo oyo eh, mbongo donc na mokuse hmm. bref mbongo na bino eh, oyo mbongo na biso onga ya lokoti ya bino ya mama pasteur ya kwesaki nzambe apambola yo frère papa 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 tika mankiona de paris nga nzambe akosanga te lobi mm. na moi ah. ongi ya moi naloti ndoto ndoto ezongi trois fois mm. ke nga na paster tobundi eh, nalongo église mm. nga na nasoboye naloti tobundi na comprendre bien parle tato d'une manière tato d'une autre oh, ndoto yango tobunda na tadi tokatani bilamba epuis nasemanga esala bikola to église na ngai te tala accomplissement nango yango donc ngai na yo tozobunda oh. Papa, papa, makambo nyonso oyo ozoki ye bango. Makambo yango oloba. Pesa nga enveloppe ya mbongo. Sinon te ndoto ekokisa. Sikoyo ngai namoni mbongo oyo ya ngai nakende kozongisela yo. Yo nde olokoti yango, yo nde olokoti yango. Soki totali mpe yo obendaki mbongo oyo kobenda ozokosake olokoti. Papa, omoni dans ce cas papa eza bango nde bayiba yanga frère oh, maman, mon pasteur, mon pasteur, mais tout le respect que je vous dois. Quel respect? Je fous de respect. It is you money, you money. Daddy. Hein? Pour ça, toi compris ndoto. Ndoto nini? Elata ndoto. Ndoto ya nini? Papa. Ndoto nini tozalaka? Eh, te, kusaka na ngai te. Nayebisi yo. Ngai eza liboto oyo babundaka te. Daddy, lelo mokolo nini? Lelo mokolo nini? Lelo mokolo nini? Vendredi. Vendredi biso tokufaka pamba pambe. Na boyi. Nayebisi yo na boyi. Okufa bika loboko. Vendredi mwana wa kisanga na kumaka jour nini? Vendredi bika. Na bato mingi.